Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Ngai mwilu naza na esengo ngai mwilu nazosepela ngai mwilu naza na esengo bino bamama botomboli kombo na nga ngai mwilu naza na esengo ngai mwilu nazosepela ngai mwilu naza na esengo bino bamama botomboli kombo na nga. Ngai mwilu naza na esengo ngai mwilu nazosepela. Tusamba Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tukwa ya kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo banda na ibandeli ye moko tata Nzambe asengaki yango biso oyo tondimeli ye tozongisela ye yango na kati na mabondeli mpe kosanzola ye. Yango biso oyo tobengami bandimi Nkolo na yenga tokomataka esika esengeli mpo ete toyoka litei oyo ekosunga biso na bomoi na biso, oyo mpe ekolakisa biso nzela ndenge nini tokoki kokima masumu mpo ete mokolo na suka tokoka kobika. Yango na mokolo na lelo matei na biso mingi eza kotala kaka na elonga ya mama Mwilu ya le 27 avril, biso oyo tobengami bakimbangiste. Toyoki matei oyo etali mama Mwilu na banzembo oyo babandi kozali koyembela biso. Tozali kopesa kaka lokumu epai ya mama Mwilu. Tozali na kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu. Ezala na mabondeli ezali kotala kaka kokanisa mokolo oyo mama Mwilu alongaka na le 27 avril. Pe mateyi bauti koteya biso. Mama pasteur ndenge auti koteya biso. Koloba ete mama Mwilu ateyi biso bolingo oyo balakisaki na tata Simon Kimbangu banda 1921 to banda libala na bango na kati na ndako. Papa Simon Kimbangu na Mama Mwilu babandaki kotambola na kati na bolingo. Yango mpe na 1921 bokangami ya Papa Simon Kimbangu kokende omboka Lubumbashi, liteyi oyo Papa Simon Kimbangu atikalaki kotikela Mama Mwilu kobomba lingomba kaka na kati na bolingo. Yango mpe biso lelo oyo bazali kosenga biso tozala na kati na bolingo, ezala na societe, ezala na bisika nyonso. Soki bolingo ezali te, societe wana ekowumela mingi te, pamba te bolingo ezali te to koyokana ezali te. Yango mpe biso bandimi bazali kosenga biso butu moi kaka bolingo. Na kati na bolingo koyinana ekozala te. Na kati na bolingo okoki kobombela moninga likambo te. Soki ozwi ye problème, malamu kutu olakisa ete tala likambo nazwi yo, tobongisela yango boye. Kasi obombi yango na se ya motema, obombi yango na motema, wana etikali lisusu bolingo te. Yango Tata Nzambe, toyebi ete etumbu eyaka na Lucifer, akitisaka ye na mokili. Kasi na bolingo Tata Nzambe ndenge ayebaki ete biso bato tozali awa, Satan akoderanger biso, aye kotindela biso mwana na ye Nkolo Yesu. Kaka na kati na bolingo wana Nkolo Yesu ye amonaki ete libota moko eza na mpasi, yo poso mwindo. Na bolingo na ye alobaki ete nake kosengela bino epai ya Tata otindela bino mosungi. Mosungi wana ye aye Papa Simon Kimbangu kaka na kati na bolingo. Yango Papa Simon Kimbangu ateyi bolingo. Ba papa bamvuala nyonso misato, Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Diangienda Kuntima, batiki biso na kati na bolingo. Yango Papa Diangienda alobaka ete ba resume Bible mobimba na makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Yango nde bokosalela. Soki botosi na makambo nyonso misato wana, nde bolongi. Na 1959 oyo tozali kosepela elonga ya Mama Mwilu, makambo mibale Mama Mwilu alobaki ete bana, botika ngai nakende kozala pene ya tata na bino. Makambo oyo bozali komonela mpasi, makambo mosusu mpasi ekosila. Kolonga to liwa ya Mama Mwilu ewumeli te, lingomba yango oyo ebimi libanda banda 1959 kino lelo oyo. Likambo ya mibale, Mama Mwilu oyo asalaki na elaka na ye koloba ete mboka ekozwa bonsomi. Tala banda ntango nini Afrique tozalaki na mpasi, colonisation, kasi awa na RDC, na mboka na bango, na 1960 indépendance yango oyo nde emonani. Oyo bazalaka na ntango wana, lokola Mama Mwilu alobaka likambo yango, basosoli ete Mama Mwilu akosi te na bolingo na ye. Makambo mibale oyo tomoni. Kobima ya lingomba mpe bozwi ya bonsomi na mboka na biso elakisi ete Mama Mwilu akosaki te. Na ntina nini? Na kati na bolingo kaka. Yango baza kosenga biso, biso mpe tozala na bolingo. Bolingo nde efasilitaka makambo ebele. Kosala te eke bolingo epai ya motu ezala na hypocrisie. Motu oyo aza na bolingo soki amoni mbeba na moninga akoyebisa ye, tala likambo oyo nasepeli te, malamu tobongisela yango boye. Moninga mpe soki asosoli te akotuna, ah, ndenge nini tokoki kosala mpo ete likambo yango ebonga? Kasi na kozanga bolingo, omoni mabe na moninga, okangeli ye kanda, na kanda wana okangeli ye, sukasuka oyo akosala ye mabe. Sukasuka soki akomi na mpasi, yo osepeli. Wana bozanga bolingo. Wana mokili ndenge nini tokotambola soki bolingo ezali te? Yango lingomba Tata Simon Kimbangu toza koteyama na maloba ba papa, banda ya papa Simon Kimbangu, ya mama Mwilu, ya papa Kisolokele, ya papa Dialungana mpe papa Diangienda Kuntima, mpe maye oyo ezali kowuta na kati na Bible mpe ba nzembo ezali koteya biso mingi, mpe tokoyokaka na kati na mabondeli ndenge nini bato baza kosenga ete mpasi esila. Me na mabondeli mpo mpasi esila, de foto biso nyonso tozala na bolingo. Yango tokosenga na chorale dirigeant nini esalamaki na likambo oyo tozali kosepela na elonga ya mama Mwilu. Elakisi ete preparation spirituelle oyo toza na yango, toza kosepela eke fete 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 ya mama Mwilu, mais tokanisa likambo nini tokosenga na mokolo wana, mpo bapapa balobi ete esengeli te na mikolo wana bosengaka, pamba te nzela ya likolo ezalaka ya kofungwama. Kozala na kanda na moninga na yo te, kozala na problème te, omitala nanu mokolo wana nini nakosenga. Yango tozoyoka mikolo oyo mingi papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotinda biso ya kosenga na bolimbisi, ba pardon oyo ezali facile mpo na koprononce, kosala ke pardon ekosenga yo te ke opesa boye opesa boye mpo ete osenga bolimbisi na moninga. Chorale dirigeant. Zomi apesa boyebi botosa yango. Na bolingo Nzambe ayaki ose. Na bolingo, Na bolingo tozwi mwana wa ye. Na bolingo tozwi Molimo Santu. Na bolingo tozwi lingomba liye. Na bolingo Nzambe ayaki ose. Na bolingo, Na bolingo tozwi mwana wa ye. Na bolingo tozwi Molimo Santu. Na bolingo tozwi lingomba liye. Bandimi baye bokeba, bopanga kosala mabe. Mibeko zomi apesa boyebi botosa yango. Na bolingo Nzambe ayaki ose. Na bolingo, Na bolingo tozwi mwana wa ye. Na bolingo tozwi Molimo Santu. Na bolingo tozwi lingomba liye. Na bolingo Nzambe ayaki ose. Na bolingo tozwi mwana wa ye. Na bolingo tozwi Molimo Santu. Na bolingo tozwi lingomba liye. Merci, chorale dirigeante. Na oyo bazalaka pene ya mama Mwilu na ntango wana avant atika biso, ayebisi bango bozala na bolingo, bozala na bolingo ya kokokana, pamba te nazali komona bolingo eza na bino te. Kasi kai nazali kokende, bozala na bolingo ya kokangana ndenge likolo ya tata Nzambe ndenge ezali ya kokangana. Litei atikalaki kopesa mama Mwilu na baoyo bazalaki pene na ye, mpe ndenge tozali komona ndenge maloba bapapa balobi ete na le 12 avril 1959 wana, ndenge bakarte epesamaka na bateyi ya liboso, nde likambo ayebisaka bango nde yango wana: bomema nde bolingo na mokili mobimba. Na bolingo nde bokokomisa bapakanu bakoma nde bandimi. Yo obengami mondimi ya tata Simon Kimbangu, eske ozali na bolingo oyo ke okomisa mpakanu akoma mondimi? Likambo makasi toza na yango yango wana. Yo bengami mwana ya tata Simon Kimbangu, yango tozala bana ya botosi ndenge bazali koteya biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Okomba tata, mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbangu TV.